Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, chers papas et mamans, bonjour. Aujourd'hui, nous sommes les 18 juin 2022, ici dans notre paroisse de Paris-Saint-Denis. Nous allons accueillir nos mamans de Paris-Île-de-France, de la Belgique et de l'Allemagne pour une compétition Tintani en présence de notre chère maman, conseillère directe de sa divinité, Papa Simon Kibon, qui a gagné maman Marie Mouilou-Kina. Je vous invite donc à nous suivre sur notre chaîne YouTube Presque Saint-Denis. Et n'oubliez pas de vous abonner pour ne rien manquer de nos prochaines publications et de consulter notre barre de description pour plus d'informations. À la caméra, nous avons Papa Gomez Kilolo et au micro maman Kevin Mbia, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bonjour à tata, moi la paix molimo santo, les lotoyer pour notre na biso ya les 18. Ngai maman lutu nous a la lili toyer na sambe l'église à Saint-Ouen. Toyer to kusangana ba maman Saint-Denis ba maman Belgique, to zana milulu na biso a munene a wan titien na sponda kusunga misala ya lingomba ya poulaye na misala ya misé pour nous papa Simon molimo santo mabo. In de naam van de vader en de heerheers. Ik ben die mama Wetukala. Ik kom van Holland. In de paroisse van Utrecht. We komen hier voor Sint-San van Afki. We zijn hier in België, Frankrijk en Nederland. We komen voor de Sint-San. In de naam van de vader, de zoon en de heerheers. Amen. Tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo tozali le 18 juin 2022. Lelo ezali mokolo monene pour na biso ba mama nyonso tout ya Europe, Libya nga miya yemei. Papa Simon Kibon ki angani na biso ba mama nyonso tout ya Europe misala. Lelo tozali na titane monene biso ba mama ya Europe awa. Donc yango écoutez si biso awa na Paris Saint-Denis. Merci. Kombo tata mwana pe tata molimo santo ngai mama Antoinette Songabio nazali mondimi na paroisse ya Anvers na mboka Belgique kasi lelo oyo toye awa na tina ya tisano tozali na yango Afrique, France, Hollande na biso Belgique na tina mosala ya Yerusalemi yango biso toyeli awa. Nazali mama comptable na Afki Anvers. Toye ko lakisa elongi ya mboka na biso. E si mape awa tokokuta na mama Mwilu tokozala na ye elongo. Na tina musala oyo papa pesi biso ya kotonga Yerusalemi. Mama Mwilu ye, merci. Nakoma tata mwana pe tata molimo santo. Ngai mama présidente ya paroisse ya Paris Saint-Ouen. Elo ezali mokolo monene oyo tata molimo santo apesi na biso ba mama
pour na kosa antintani. Lelo zali le 18 juin 2022. Biso nyonso ba mama tokutani awa na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis na la Bruche pour na kosa antintani. Na tina ya kopesa tata Molimo Santo maboko. Pambate tata Molimo Santo ya baki ye akosa na biso ba mama. Yangwana na mokolo lelo biso ba mama to telemi. Ezali ka biso ba mama ya France te, mais to kutani na ba mama ya Belgique, na ba mama ya Allemagne, nde to kosala tintsani na biso po na kopesa tata Molimo Santo mokonzi ya lingomba maboko na tina mosala monene oyo ye azali na yango. Yangwana ba mama oyo bazali ya kotelema te, bazali ya kolala bolamuka. Pamba te oyo ezali mapamboli bazali kopesa biso ezali kwa kado na misala oyo tozali kosala. Yangwana oyo akomona bilili oyo atelema aya kopesa pe tata Molimo Santo maboko pe mama Mwilu pote biso nyonso tokende molongo moko pote biso nyonso tokokozwa mapamboli na suki si bon na komba tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Okomba tata mwana pe tata Molimo Santo mbote mingi na ba mama nyonso ya mokili mobimba. Na se présenté ngai mama Mayamba Kalayense Marise. Nazali mama présidente ya paroisse ya Paris Blanc-Ménil. Toye nati na mbela epesameli biso ba mama ya Europe, surtout ya Île-de-France awa na Paris. Na ya Belgique, na ba mama Allemagne, toye na tina ya tintani ya munene eza na biso na mokolo ya lelo, le 18 juin. Yango to bengi ba mama ebele ba misusu oyo, banan balamuki te, balamuka. Na tina mbela tata Molimo Santo, asengi na biso ba mama pona kotonga. Misala minene pesa mili na biso ba mama ya lutendele oyo tozo sala ntintani ya munene oyo tata Molimo Santo apesa kipso dati oyo ya lelo le 18 juin ya solo toza ba mama ebele awa ya Allemagne, ya Belgique na biso Île-de-France a toza na la Bruche na paroisse ya Saint-Denis. Toye na tina mususu te tina misala tata Molimo Santo azoko senga biso ba mama ba misusu bazana na kolala to sengi bola mukaboya ko rejoindre biso lelo mukola monene o tata Molimo Santo apesa biso rendez-vous pona misala ba mama ata oza na mbongo te to bengi biso nyonso to ya département de main to ya pona tina mbela tata Molimo Santo sengi biso. Na yango na suki sibongo na kumbwa tata mwana pe tata Molimo Santo mama Mwilu na kumbwa tata mwana pe tata Molimo Santo mama to bade program na biso to sengi na mama mama Suda ati na biso na mzembo epi utawati na biso na priere mama Isabella. Tatami, ukansika, mukimwa.
Qui s'engaïte na landa yo pambate esika yo ko kende ngai pe na ko kende esika yo ko vanda ngai pe na ko vanda bato oyo bato na yo bato ya ekolo na yo bakozala bato na ngai nzambe na yo akozala nzambe na ngai esika yo ko kufa ngai pe na ko kufa pe bakunda ngai kuna kati na kati seleka na kombo ya Yahwe te apesa ngai etumbu eleki monene soki liwa tende ekokabola biso na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso kumisama na o papa Simo Kimbangu eleki monene bolingo na o kati na biso na se ya tango et pas une abisso basumu ki pambate uta tongo la muka ki biso to salimba o espèce bo mo inabiso kasi to bosa ni bokonzi na yo kasi atana moko to saleli yo kolo kanisi la biso atana yango pote o ya susu ko pambola journée a lelo o yo pesi biso lokola kado pona koyoka liloba na yo pona pe na kosala mosala pote na mokola suka to longa yangwana to bengi présence na yo nesika oyo papa tika to lo bakati na ngai yo te mana makolo na ngai ekolo babiso esika oyo liloba na yo yango wana nde ezali kobikisa mana biso na ngai mona telemi na ba mama bat bazali koyoka yango biso nyonso to sengi yo nzambe na biso owumela na biso yo moko te ya biso pote tozwa kobikisa ma na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo mokanda na biso o tozwaki ya liboso tozwaki yango na mibeko na mibeko to ndenge tolobaka ntango nyonso ezali fondation pamba te po te tozwa mibeko oyo ewutaki liboso na koko na biso Abraham nde ye tata nzambe azalaki kosolola na ye ntango nyonso tata nzambe nde moto atindaki ye atumbela ye mbeka kasi koko na biso Abraham ye amonaki ndeke ezalaki eloko ya mokie ye nde akataki yango te tata nzambe nde asilikaki alobaki na koko na biso Abraham loko osali boye libota na yo ekokota bowumbu libota na ye ekotaki bowumbu bawumelaki epai bakendaki na egypte basalaki 4400 ans ndenge toyebi nde kobima bango moïse nde ayaki kobimisa bango nde bakomaki na ngomba ya sinai kuna nde bakendaki kozwa mibeko mibeko oyo bazwaki ezalaki na ntina ya kosala alliance na tata nzambe pamba te tata nzambe ye akotambolaka na bato ya mabe te ye akoyokaka mpe bato ya masumu te lokola bango bazalaki na banzambe ya bapaya epai bawutaki yango wana tata nzambe amonaki ke fo apesa bango mibeko mpo basala alliance mibeko wana tata nzambe ye moko akomaki yango na maboko na ye moko nde apesaki yango esika ya moïse moïse atangela bango kasi biso mpe ekomi na ntango na biso bazali kopesa biso yango bazali bapesaki kaka bango te kasi bazali susu kopesa biso yango pamba te tozali kosala alliance na molimo santo pamba te molimo santo koloyesa ye ayebisi ye alongola biso na bowumbu ye atindaki koloyesa ayebisi yabi ngai nalobi mingi te kasi molimo santo akoloba ebele akolakisa bino mai oyo ngai natiki kolobala bino te yango nde molimo santo ntango ya ye
nde alobi na biso tokotanga tozotanga mibeko oyo po nde molimo la santu tozali kosala na ye alliance pe tozala bana ya boto tozala pe toi na mokolo ya suka tobikisama bongo na mibeko tokozwa kaka esika moko balobi kotambola te na mwasi ya moto to na mobali ya bato mibeko wana ezali mibeko ya ekobo kotambola te na mobali ya bato pe mobali atambola pe na mwasi ya bato te ezali mibeko lelo biso ba mama tozali kolanda molimo santo po tozala na alliance ya makasi na tina ya misala o bazali kotina biso po tozomona pena ke oui tozali kopesa tata molimo santo maboko foto za deja modele likambo oyo ya komeka o tata nzambe atalisi biso kosala ekobo na mobali ya bato te mwasi oyo ya Potifar oyo asombaka Joseph akendaka na Joseph na ndako na ye Joseph azaiki ko travailler bien azaiki ko salela mokonzi wana ba bien na ye abande ko siende mutazaki ko tala yango ba bien wana ezaki ya ko pambwama pote Joseph azaki na mission kasielo ko nye eleka na ekuna mwasi ya mokonzi Potifar akangamaki na ye kaka na nzela ekobo heureusement Joseph azalaki na mayele Joseph azalaki na bonzambe Joseph ayebaki ke azalaki na mission o tata nzambe apesaki ye lelo o mission yango yango baotalisa biso ya kolesa mokili pamba te Joseph ye ntango akangamaki na nzambe na ye mpo aboyaki tentation ya mwasi ya Potifar yango mission ya Joseph ezalaki réussite mpo ye nde moto ayaki kopesa bango significatif ya rêve o mokonzi alotaki ya sept souffrance na sept abondance ezalaki sept ans ya abondance sept ans ya souffrance na sept abondance ezalaki grâce ya Joseph kasi soki Joseph akweyaki na nzela ya ekobo nde mission na ye elingi azala échec alingi azala échoué atalaki mwasi wana te mwasi ya mabe moto aye kovanda epai na bino yo kangami na ye kaka na nzela ya ekobo tandisi koza na mobali na yo mobali na yo atondisami na bomengo mobali na yo aza mokonzi aza komanda ya mokonzi ya mboka roi tala kaka bomengo mobali aza nango miye preferi na ye kaka azala na ye na nzela ya ekobo na mowumbu oyo azali na ndako na bango botali alingi abebisela moninga misio na ye alingi alongola ye elembo na ye yango wana biso bamama makambo wana tokoki kozala na yango te pamba te tozali na mission oyo tozali kokende mission oyo bapesi biso yango tozali siko kosala mission ya tata molimo santo mission na ye ezali kopermete biso topesa ye maboko kasi soki yo ozali mama ya bilulalula mpo Joseph azalaki na elongi kitoko azalaki mpena bo kasi amoni kaka mobali ya kitoko oyo aye atiki amoni kaka ya Joseph nde aleki kitoko alingi akweyisa ye na nzela ya ekobo biso bamama ezali bizaleli na biso te mama mwilu azalaki koloba nga mwilu na kolonga pamba te ayebaki bamama mingi na mokanda ya tata nzambe bazalaki na bizaleli ya mabe yango wana mama mwilu azalaki koloba bongo nga na kolonga mama mwilu mpe ntango batikaki ye mibali mingi baza koya kotante ye balinga ye me mama mwilu amonaki te nga naza na mission misio na nga bapesi ngai ya kolonga ya komema bamama ya nokili mobimba atravers na ngai bamama bakotombwana atravers na ngai bamama bakokoma lelo ndenge totelemi liboso boye ezali grâce ya mama mwilu bomoni mama mwilu asimbaki fidelité asimbaki fidelité ya mobali na ye paske amonaki te ngai nakoki kobebisa te soki nabebisi mokili mobimba bakozala na échec pamba te mama ya yambo koko na biso adam ye abebisaki tala ndenge échec eyeli biso bamama bamama balobela bango te lelo bamama bakomi kolobela bango na grâce ya nani na mama mwilu mama mwilu atali tetetete ngai nakotrompe mobali na ngai te mibali mingi bazalaki kobimela ye bazalaki kolinga ye me abi nonono ngai nakotrompe mobali na ngai te na ndimi na kati seleka na miso ya yawe na kolanda nzela na ngai ntina suka po te bamama oyo
balonga yango tozali lelo kolonga yango na biso tozala model tozali mama mula telema kikaka na kozana fidélité ya mobali na ye moi ça Potifar zaki moi si mabe moumbo ye na ndako na bino yo kanga mikako bima na ye otiki mobali no ya kitoko mobali no atoni na bomengo asana mbongo ebele kasi eloko ni yo kozwa epa ya ya moumbo Joseph okozwa eloko te kasi pona motema mabe alinga longola ye elembo o ya zaki nango alinga baby sele mission na ye o ye ayela ki liboso tata Nzambe yango na biso wa mama toza mayele bilula lula ezali mabe yango ezali na kata mukanda tata Nzambe ko lula te mobali ya moninga azali ya yote yo kanga makaka na o ya yo pote yo za na mission o ezali ko sala na tata Molimo Santu yango na mission na yo soki o meki ko sala wana mission na yo okozwa échec pamba teto ba diko kende tata Molimo Santu abina kosala na bino ba mama akosala na mama oyo azali model mama oyo akangami na mibeko mama oyo azali fidèle na bomoi na ye na libota na ye na mobali na ye yango wana esika na toleki tozwi oyo ya mokanda ya mama Ruth. Mama Ruth atalisi biso nini? Mama Ruth atalisi biso liboso tetolo ba mama Ruth. Mama Ruth azaki mwasi oyo babalaki na famille ya mama Naomi. Mama Naomi azali moto ya Israël. Mais akendeki na Moab kuna nde bakimaki nzala nde yango bakendaka kuna na Moab. Nde kuna bakendaka kutana na Ruth. Ruth abalaka mwana na ye, abalaka mwana ya mama Naomi. Mais yako kutana ke mobali yango akufaka. Mama Naomi azaki na bana mibale. Bana yango bango mibale bakufaka. Mobali ya mama Naomi pe akufaki. Kasi tala mama Ruth. Amuni ke mama Naomi azana yena mwana te. Azapi na loko te. Mama Naomi alobi, ngai nazeli kozonga na mboka na ngai. Pote, eloko na yaki awa kosala na mboka oyo, nazali na ngako awa kozonga maboko pamba. Yango na zongi na ngai. Naomi Ruth azaki na mbanda na ye opa. Babandi kolanda mama Naomi, tokolanda yo epa yo kende. Mama Naomi alobi na mama Ruth. Kasi Ruth azongisi, kotinda ngai na makasi te na tika yo. Kopekisa ngai te na landa yo. Pamba te esika yo kokende, ngai na kokende, esika na yo okovanda. Ngai pe na kovanda. Bato ya ekolo na yo, bakozala bato na ngai. Nzambe na yo akozala Nzambe na ngai. Me mama Naomi azala mobali te po apesa mama Ruth. Me mama Ruth abi kopekisa ngana landa yo te. Kaka na tina yaka ya bolingo ya kolinga bokilo na ye. Ezali lokola ndenge tototanga aza fidèle. Nangu ndenge tototanga na mukanda ya liboso azaki tema fidèle. Fidèle na libota wana, fidèle na mobali o ya balaka. Donc atali na ete ke, nazala nga jeune fille, pe na kozo nga mobali mususu. Atali na ete, alibite nazala nga ka fidèle, na libota o nga na koti. Alandi ne bokilo na ye. Me eloko ni ekuta ni na mama Ruth na kolanda bokilo na ye. Alibi Nzambe na yo, Nzambe na ngai. Epa yoko vanda nga na ovanda, peple na yo kozala peple na ngai. Epe siye mapamboli. Mama Ruth azuli yango mapamboli makasi. Koko makuna landaki bokilo na ye, kuna nde akendaki kozwa mobali, ezalaki na famille kaka ya Abimelech, mobali oyo abalaka mama Naomi. Famille na ye, moko na kata ya famille wana, yende ayako obala mama Ruth. Mama Ruth na komi kitisa, na kozala mwasi ya botosi, na kozala na fidélité, tala tata Nzambe ndenge apamboli ye. Ye nde mama Ruth wana nde bakoko na ye David. Koko ya mama Ruth David. Lelo oyo toyembaka David nayebi te toyembaka yango na Nzembo. Yisu mwana David. Ye nde recite na biso yango oyo. Lokola ezali exemple mpo na biso, biso pe tozala bongo. Pote biso pe tolonga. Pote biso pe bakoko na biso bazotalela biso.
bana na biso na kata landa kwa hotel la biso tangu ya zomona mama na ye azali okola mwasi nyoso ya mokilite poko mona bana na pe ba okola malamu po bando tala kake example mama na bango baba a mama ya biso za mwasi moko yoko apamba pamba te mama ya biso za bonzambe bakoko na yo bakopambwa ma generation na yo eke pambwa ma yangwana oyo moke tata nzambe a pesi biso to bomba to salela na mokola suka to bikisama na komba tata mwana pe tata molimo santu amen to tema to sambela to bondeli notre père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous conduis pas dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient à tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. To Seigneur Nzembo. Na yebi ete bozali na pasi, kaka na pasi bo salami sala, na pesi bino eba na botika po ima ima. Ngai moko na yebi pona nini na jali kotinda bino bo salami sala botonga Yelusalemi bo zuwa mapamoli nokite bapa ya bako botola ngai moko na yebi pona nini nazali kotinda bino bosala misala botonga Yelusalemi ko bozuwa mapamoli nokite bapa ya bako botola na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokomi bongo na deuxième partie na biso partie oyo toyokaka bakomunike pe bopesani mbote bamama oye bamama oye bamama oye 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 soutien de l'église mama mulu oye mama mulu oye mama mulu oye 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 soutien de l'église femme internationale tata mondo bela oye tata mondo bela oye tata mwanda bela oye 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 tata simoni kimbangu kiangani mwanda belela wazola walembizola kaka e kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka e merci ba mama tuba na biso na kumbwa tata mwapi tata mwimu sontu Maman a été bien dans mon connaître de l'eau, Zeli Bongo. Maman présidente, il y a fils Antoine, maman Marianne Makwemimo. Azoaki, lecture Naël Bosso, Exode 20, 1 à 17, Zeli Bomessanabiso. Deuxième lecture Naël Azoaki, dans mon connaître, Ruth 1, 16 à 18. Nébal Batan, Toki Naranabanda, pour tout continuer. Toleki. Natina, on va communiquer. To yebi ba recommandation au papa Simon Kimba qui a gagné plus arabisson dans mon communion. A le bien habitué tout côté culte matinale, soirée spirituelle. Pe to yebi sur ma maman qu'on a mercredi, tout en raté. Ba misala nyon sur tata mouli mon centre, singi biso, tout au rosal, na kumba tata moi, na pe tata mouli mon centre. To l'équipe on a salutation. Ba maman oye! Ma maman oye! Ma maman oye! Oye, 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 soutien de l'église.
na mwa mama tuzea kulimba na ebite awa papa tumunika papa za moko oya cameraman biso tuza ba mama na papa junior na muni kuna biso tuza ba mama ta baba mama oye temi mkona lelo za mkulesengo tanto kutani bamboke bele na tina to beta bat msusu ba pula wa msu ba ganye foto za anesengo atato kupula ato za anesengo toleki bona salutation to sengi bongo ba junior na biso bazala kat nesiko na ba mama veuve batte les mains to pesa bango mbote ba junior na ba mama veuve tika to pesa ba mama ya biso mbote na komisa to bule na ba mama veuve na kombo ya tatana mwana pete tamu ni musonto merci ba mama bofani na ba junior to sengi bongo na bambuta nyoso balongi bakengi baselo o bazana katne sika o to telema to pesa bino mbuti tika to pesa banganza mbote na komisa to bwe na kombo atata mwana pete tamu ni musonto merci to fane biso to sengi bongo na komite nyoso akiba aki nyoso bazana katne sika o ba komite na bango ba telema ko bana ba secrétaire ba conseillère ba évangéliste ba éducatrice nyoso social nyoso to tele matope sana mbote tika to pesa ba mbote na komisa to bwe na kombo ya tata mwana pe tata mulu musonto merci to bana tu to singi ba mama pasteur ba plutôt ba mama présidente nyoso bazan kat mesika oyo na ba oyo ba eko représenter ba mama pas ba mama plutôt ba mama présidente partout bote le mabiso ba mutu pesa mbote tika to pesa ba mama president na so mbote na komisa to bwe na kombo ya tata mwana pe tata muli musonto merci ba mama bofana bisi na kombo ya tata mwana pe tata muli musonto to moni mama president ya biso mama president ya Fisen Deni mama ote ki nkamba mama tele ma biso ba no to pesa mbote tika to pesa mama president mbote na komisa to bwe na kombo ya tata mwana pe tata muli musonto ba mama oye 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 mama mwilo oye mama mwilo oye mama mwilo oye papa molimo santu oye papa molimo santu oye papa molimo santu oye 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 papa Simon Kimba Kyangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka ekaka yandikaka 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 e nakoma tata mwana pe tata molimo santu tozali ko continuer ka na ba kopesa mbote nde tokotemisa mama biso mama Jeanne nde yenda kotemisa ba mama pasteur bazali na kati esika oyo pambate mama mama Jeanne yende mutu azali kosalisa biso misala oyo tozali kosala na kati ya Europe donc yende mutu azali ko coordonner yango yango tokotemisa ye na komba tata mwana pe tata molimo santu mama telema to pe sombo to pe sa mama biso mbote na komba tata mwana pe tata molimo santu na komba tata ya mwana tata molimo santu nde to pesie maloba akoka koleka na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu tozwa kokontinue bambote na biso ndenge ezali bomesano na biso tosengi na mama pasteur na biso soki pe mama pasteur mosusu azali oyo biso tozangaki koyeba bakoka kotelema mpo biso topesa bango mbote tika topesa mama pasteur na biso mbote na komi misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe molimo santu tosengi na bana nkole bakoka kotelema mpote topesa bango mbote
topesa mimoni mpasi mbote na komi sato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe moni omosantu na kombo ya tata ya mwana pe moni omosantu alobi na biso mibe ko ezali fondation Muto azali na fondation akoyeba kobatela mibeko na ye. Kasi biso nyonso tozolanda tata Molimo Mosantu na mboka Brazzaville. Makambo wana bazolobela ngoka bakongole Brazzate. Papa azoloba na biso nyonso. Po alobaki alobi ndenge nazolobawa. Papa mbenza na kamba azoyoka pe mukini mumba bazoyoka. Papa na Brazzaville azobeta sete makasi. Na tina ya mibeko. Biso ba mama. Ebongito tambola na mibeko. Tanto zo tambola na mibeko. Kozala yu moko nzoto noko yoko ango bien. Obando tambola pe bat bazo respecte. Opo oza mama ya mibeko. Soki ozangi mibeko. Obando mona kaka yu moko ke. Nzoto no eza bien te. Oko mesika batu bazali okomi koyoka mwa soni soni po uto sala mabe osali masumu. Abeti sete mingi na kati na ekobo. Ekobo batu baboma kaka makambo za akaba mama. Yango tomonaki mwasa mukonzi wana. Mwana wana za mwana muke Joseph azali mwana muke. Alingi kaka tambola na ye. Ba mama ndengi tuza ba mama kimbangisi. Na mutu nyonso tu soko sokomi deja na age ya 40 ans. Soko ni 45, 46. Obosa na nanu ba viwa na msusu. Po mama soko zota mwana na ikobo. Obanuyoka nzoto na obiente. Okumi atata ngobonde la oso yebate na uto salama. Bena bonde la na obonde la nzambe ndingi nini. Ogo senga enini. Sutu viso batu zaba mama kimbangiste. Tomitiki pena maboko tata moli omosantu ke biso to kosunga yo ndenge mama mula sunga ki tata moli omosantu po mama mula lobaki papa ndima na kopeso maboko biso lelo to ndimi to pesa tata moli omosantu maboko to tambola kana na seiko to posa nani banzela wana po na kata mukanda nzambe balobi ba mama obasi bakomi bakolo bate ya bano ya mikie Ngai mama na telemi ka nekobo, na telemi na songi songi, na telemi na lokuta, na telemi na makamabu, na ote ya mwana lea ni. Epi ngai mama, ngande muna zotonga mutu na mwana ya muke. Mwana na muke akozwa nini. Edikatso nini na zopesa na bajen fi. Nanda kuna biso tofani tozo tonga kaka mutu. Mwana zo yoka zo ka mwama be, mwaya loba tepo yu mama mutozo loba. Tozaba mama kimbangis tolanda matambi ndenge tulumisana koloba tolanda matambi ya tata simu ya mama mwilu poto tiki bokipasyon na biso baninga bazui ba train bazui ba voiture pona koyara na tinani ya musala na mate ndenge atei na mama to komi na mate ndenge atei mama rit mama rit azaye ki penza talende ngaye kobota na kati ya bakonzi Pona nini, amona kike na kufeli mobile, na okende wapi. Mama bokilo na ngato zaki na ima lamu. Tika kana fanda na ye. Kasi lelonga mama kimbangise mama bokilo mindondo. Mama kimbangise mama bokilo mindondo. Mwana nanga mobile. Na ondingaka mwana nanga mwasi. Soki mobile na ye. Tata oye fanda na bongise liye na le. Me mwana nanga mwasi. Nazo yamba mubali na eme. Mwana nanga mubali. Mwasi na ina komisa ilo kola mbanda. Andima ki mama na pupa fonda ki malamu. Mubali akufi na ina ukende wapi. Mama nanga na zaine malamu. Menga mama kimbangise mama mindondo. Na linga kutu bakoko nanga o mwana nanga mubali aboti ten. Na memaka bakoko nanga mwana nanga mwasa aboti na mukongo. Mwana nanga mubali bana na e. Na kipara bangote. Alors tu zali ba mama. Tondimi to sa ela mama mulu. Mama mulu azala ki bongotin. Mama mulu azala ki mama bo yambi. Mama bo lingo. Batu nyoso ba koya na ndaku na ye bako lia. Batu nyoso tu bako baluka bo bako ya. Mukolo musu to zali na rakontra wa polo kwa mama ya ra osunga. Biso mama lobi.
apesa ki biso likambu alobi na biso boye nazo pesa bino likambu moko mobali na yo aye na ba camarade na ye 5 bakoti na ndaku yo kangi kanda tala we azo ilanga batu na lamba kinini afandi mobali azota biloko zo ya ta signale oke kuna eh boni boyeko oyilinga bela batu boyenga na lamba kinini. Est-ce que vous avez vu la maman qui m'a dit? Maman, oui, elle a dit, maman moule, a dit, elle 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 a maman elle a dit, elle a dit, elle a dit, elle a dit, maman a dit, papa a dit, elle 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 a dit, Naza ilo ni ope sabahon. Na banda kuna yose bilo kwa vit fe zali. Ezi ba, loko mwen e bini bo, sali saladi mba, mba papa to legata na saladi oyo po mwen eza makasi, kuzine zo tungisanga mulinge mingi. Ba ulia na bango. Bilo kwa msu eza na mwen ya vit fe, oye lala ki e fanda ki mikolebele, o chofe ango, sali fufu, o luki mongo ya malamu tie. Toza na ba makabu na frigo, lingara kaka bande kona oba ya, po ba liya. Nde kwa mbali soka iye, biloko ezala atena ndaku na biso. Kaka leki na soka iye, koto na kuzini lambate. Meseme kino ya mwasi, soka iye na ndaku na bino, masolo, masolo, masolo ka. Taya mwasi kene malamu. Kaka leki no ya mwasi azala wana, akene sa biloko bolia. Ba mama, wana eza bizale na biso te. Ba bizale na biso ba mama, mama za mama moyambi, mama kabaka, koka bande ya ngwana epesaka mapamboli mebiso mama kimbangisa na kata mukanda ya nzambe eko mama kozala mama mindondo te sozala mama mindondo okomona bokonzi ya nzambe te na matei na biso toleki soki lelo tolongwe bipai na bipai toye na tina ya musala tata molimo mosantu atiki nkamba elu selemi. Lelo azana mboka Brazzaville na Pointe Noire na tina ya misala. Alobi azana ye vite fait. Po na tina nini ke alingi misala na ye ke ne mbangu. Na kunzulukuna ndengi papa ya ngenda tika ki. Alingi ezonga kaa ndengi ba papa ba loba ki. Kasi azoyo ka mawa na ndengi tozo osalela. Surtout kote ya batata. Biso soto landi ye lobi ya loba ki ango lelo pe na tongo a repete li kambu ya bato na ye. Biso ba mama, to pesa maki mukumba munene na papa Mbenza. To landa ki mama Jackie na mama presidente ya Bruxelles. Azala ki na kamba, ba kititi esika mozole ambute. Azala ki, ba lobi to sa la clôture. E banda estika mozela mbute zaliti e kitana se na nzela oyo soko koti premier poste ndingi toleka abuye clôture koma tikuna benjenye ba lobi ba mozela ba papa e kota ka mupepete fo basala yango toyo sa musala lobi tozo continue misala ya kulaye na biso mama to ndimaki to sa ela yo tata molio mosantu. Soko koti lingomba ki to adi tanto kota ramalongo. Signe contrat. Na komi kimbangisi. Yo soki ba tinda ki yo envoye spécial. Po signe contrat na simo kimbanga kanga yo. Asa kanga yo po signe a contrat. Po koti malongi. Tata simo kimbangu inani. Itu mwa fumwe to Yesu Kristo. Yo soko kota o signe contrat na simo kimbangu a kanga yo. Yangwana ba mama esika to wuti bipai na bipai to ye na tina musala. En tout cas ba mama mi presente mingi esika to zali ezo pesa mwa pasi na mao. Oyoka na zaka nga mome mama presente azala ka mama oyo ya bolingu ya ba mama nyoso ya za otambusa. Mama presente ko linga otonga ba mama te. Mama na soka yoki ya ko linga osala musala te. Mama presente zalaka na esengo na batu nyoso. Mama présente aza mutu ya loyenge te ya oyo ba loyenge we mata montagne wana yango te. Zala nesengo na batu nyonso oyo. Muninga zuli kambokei. Alo visaka yo te pesa e bonjour.
pona nini ke yo ndo zoko kamba bango ozoko pusa na bango ti okene komisa bango na maboko ya mama mwimi jango kaka woto zalaki nango na kombo ya tata ya mwana mulimo san amen. Na komba tata mwana pe mulimo santu tika to tonda maloba malendisi ya mama na biso na komba tata mwana pe tata mulimo santu na komba tata pe ya mwana pe mulimo santu to si si to koti na program na biso ya misala. Mama ye na komo tata mwana pe tata mulio mosantu tomoni mama ayeli biso mama conseillère mama Marie Mwilu yango tokotele misa mama na biso toza nesengo pamba te mingi baluka mama za na bango elongo ako akoza na bango elongo te e tomoni mama ayeli biso mokoma lelo ba mama touti bisika toza nesengo yango toko telemisa mama na biso mama conseillère mama telema bana bako akopesa yo mbote tosengi nzembo la ke alamu zayamba ba mama oye ba mama France bino bozali na privilège munene biso to lukaka mama ya tapa na biso meto ko akozwa mama te yango so bino bozane se monte biso to uti musika to zane se ngoko mona mama na yango to pesa mama na biso mbote papa sika zali kuna na brasa yo kaete to pesi mama mbote ne sengo to pesa mama mbote na kombo ya tata mwana pe tata mulio mosantu na kombo ya tata mwana pe tata mulio mosantu to mondela na kombo ya tata mwana pe mulio mosantu papa nini toloba na mukolo mwalelo to peseka ka merci na nyoso boko sale la kabiso mama mwilu tala ke mvuka ya bana na yo bana no ba uti musika na tina ya mbelama ba ye na mboka ya France oto sala musala na bino o mema ki bango na kimia ba komia na kimia nyoso koleka wa yo moko tambusa biso Nzambe na ngai pasi ya bana na yo yo yebi biso ba mama toza na role munene na bandako na biso pe kati na lingomba mesoki yo pesi biso makasi te tokokoka te yo moko tambusa biso ndenge bolingo na yo ezali zala na biso banda tango eti tango ekoya na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo ba mama oye ba mama oye ba mama oye mama mwilo ye mama mwilo ye mama mwilo oye Tata Mulimo Santo ye. Oye. Tata Mulimo Santo ye. Oye. Tata Mulimo Santo ye. Oye. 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 Tata Simon Imamu Yarani. Wana Vela. Wazola. Wale Misola. Tata e Kata. Yani Kata. Yani Kata. Yani Kata. Merci.
Ba mama nangai malobezali mingite. Toyoki matei. Musala oyo biso ba mama toko sala kakati na lingomba. To se randa kanabiso kontite. Meto sala ka musala oyo batuba komona kate. Meme biso moko. To mona kayangote. Kasiye moko mama mwilu mutatie biso na bisika. Ya komona ka musala oyo toko sala ka. Na remercier ma maman ou baouti musika en dehors ya France. Na pesi bino merci ming. Ya solo atato kozala kana bino souvente. Me na molimo tango na kotia ka ba maman nyoso ya mokili mobimba bino pe bosala ka parti kati na mabondeli na ngai. To kati na mabondeli. Nandenge papa ko tinde la kabiso mapambo li biso banso toko zwa kandenge moko. Muto ya kosala ka pona nini ya kosale la ka. Ba mama toza na role munene kati na bandako na biso d'abord. Na ba fami na biso pe kati na lingomba. Ba papa tangu bazalaki na nzoto oyo bango misato soki ba kesika. Problème moko donné se posé baki ko bandela toujours ko senga ba mama ezabo ete ya pamba te mama muta simba kandako papa ko senga ba mama ezala bazali na centre ezala na plateau ezala bi pay nyoso toujours ba mama ba paya bazali ko ya ba ko tuna ba mama ba paya ba ko lia nini. Ndenge batata na bandako bakotuna kabiso. Toza kopesa maboko na nzambe na biso. Lelo tozali na papa Simoki Mbaonki angani. Yepe motema na ye na biso ba mama. Le 27 avril ezala kanange sengo makasi. Nandenge bobutaki nkamba. Toyoka kibeko. Nandenge musale sale maki. Papa toujours a sepelaka. So ki ba mama basali kitoko papa mona yebisinga ba mama félicitations. Musala ba mama basali ko sala. Ba mama oye. Papa félicitaka biso tango nyoso. Ya mwana ba mama tolemba musala te. Musala ya pasi ba pesi yango bana ya batu ba mona elango pasi. Ezali pasi musala tata Nzambe. Meto yi kampi kopo e longe zali. Mama mwi la longa ki biso pe toko sala nini? Toko longa kaka balinga balinga te e zali bongo. Bipa ito wuti ba mama nangande to yebi. Bipa ito zali kokende to yebi te. Makambu nini zako zela biso. Me makambu ngo pe tika lina ngo musika te. Biso to zala kaka da patience. To yi kampi ko. Pwete mokolo wana to sepela. Eza la te pasi ya pamba tala moye za libanda. Nanzela bata makolo ya kotanga. Mebino bo mipesi. Boye. Pona nini mbela ya mama mwilu. Oya mwona ki pasi. Mama na biso ya zala ki molobe la kenda ki kolobe la biso. Potozo independansi ya kosambe la libreman. Peto zo independansi ya mboka na biso. To ya friki mobimba. Ya mwana to bosa na kayete zala kanyongo munene to zalina yango. Ndenga pesi biso souffle de vie. Oye meme biso awa. Se grâce a mama mwilu. Ye kaka molobeli na biso. Tangu to yaka wa to lele la kamibali na biso. To lele la kabana na biso. Na mabota na biso. Ya mwana ba mama nangai mingi ya kolobezali te. Na apese kaka merci, merci. Na muto nyoso atiki ndaku nena mukola lelo. Ako zwato, ako zwate. Ba mame. Ba mama. To silisi bona kombwa tata mwana pe molimo santo. Amen. Na kombwa tata mwana pe tata molimo santo. Biso banso to landi malendi si ya mama na biso. Nde to bomba poete mokolo mwasuka
tozu lango lobiko nde tokotonda maleni si mama pesi biso na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu ba mama oye mama mwilo oye lelo se est-ce que tu as dit que tu as quitté? Tu as dit que tu as gagné? Kimbangi soye! Paris oye! Belgique oye! Allemagne oye! Europe oye! Bangokuna! Il y a seulement un combat à tâter, on appelle Molio Moussant. Ndengi toyoki kaka ndenge mama evangéliste alobili biso pe mama ndenge alendisi biso en tout cas na tia na misala ndenge toye soma ke toko salela na académique ata 20 minutes ekoka na ngote to silisi to lié na biso biso pa musika pe to zongi na biso lokola pe fait chaud ba mama oye yango na bongo ndenge toyawa mutu nyoso na posa a gagner. Parwa sinyo so mama president sinyo sininga ye awaza na posa a gagné. Ona si toko zana ango toko akobimisa. Tina ya misala ba mama toyoki. Biso na lingoma ne toliko sale la, ndengi ba mama ba lobi ete, toliko mwona onka lukwa likamba ko sakana. Kasi ba tuna moki baza yiko kumisa biso. Tue ba peke biso toko tunama. Biso ne ba toliko sala moki lwa yiko kokisa ilaka ya nzambi. Soki yo salite, muko musunzamba ko tuna yo mama nga nazaki na posa eto tongelanga ikunda obongisinga lupangu na ngai pana kolalisa nzoto na ngai kasinga na mona kiyote yo zalaki wapi ba mama tango yango yango yo yango ba mama president felicitation et pas tozalaki ya soba paquet bimaki na koloba nde na tango yo nde misala na biso ko yebana nde ni to saleli. Na bongo toni to banda tisani na biso ba mama protocole bazali ko bongisa. Liège ngai yo deja na telemi parce que nasala nga makasi. Ona moni afki obla blam nil a Liège côté na uta suka eza na ndongo na pongo na kosela na suka. Oni. Anvers oye. Oh Lili, Lilo ye! Oh ni. Saint-Ouen oh ye! Montreuil oh ye! Stuttgart oh ye! Maman Moulou, merci parce que na tanga na manœuvre même. Ah na Moulou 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 wa na zo tanga na rapidité. Maman Moulou oh ye! Ya so te banditi sa na biso maman Zalia wa. Tope ou tou sa maman mingite. Tout le monde était à solo, et ça penza, moulungé, ça n'est ma casse. Ba maman, tout ça, la peine à ma yéle. Pour nga na outil liège, nga na rozonga. Loko la moye, zali, moulungé, zali, na koro la lepa batoute, za malamote. So qui te roumé, nga na rola na liban, de za boyete, ba te bandina na paro sa liège, liège, yé, biso, yé. Ya solo, biso, c'est là, c'est tout ça, tout ça, penza, et belé. Mais tout ça qui problème, y a moutouka. Kasi loko ezali ni bien ami ya misala ba mama lobi mama president oyo ko fanda boyete lobi na tongo bima okende nga lobi na ndima loba na bino parce que soki bino tenga pe na ko zala te donc ba tindi ngai balo bilombe o bilombe to yemba ka an esprit ya fakina mutu. Eh bilombe, oh bilombe, l'esprit a faqué na moutou. Oh bilombe, longi, na outa na bino, na likolo, bona kotonga lingomba ya moli mosantu, toyi kabi, basa penza bilombe ya solo. Ya solo bazali bilombe ya solo ilombe o bilombe liboso ya mama.
Bilombe eza confirmé to beteli yango kacha ya solo mais bon le caliège ne va pas bilombe ya solo oh bilombe oh bilombe oh bilombe ya solo bazali bilombe Bilombe Oh Bilombe Ba mama to yemba l'esprit a fakina moutou Bilombe Oh Bilombe Ndou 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 Oh Bilombe Longi Na wuta na bino Ya solo. Ya solo bilaka koko kisama. Sende ni bilombe. Bilombe ya solo. Bosa komona. Ya solo. Ba mama ba sepelisaka ba mindele. Ba mama ba sepelisaka. Europe oye! Ya solo bato bazali ko sepelisa tata molio mosantu na kati ya motema. Europe oye! O bilombe! O bilombe! Evalo! O bilombe! Europe oye! Na uta na bino na likolo pona kote Ma maman est allée à solo. Elle est allée à solo, ma maman. Nathan a confirmé que mon égard est Europe et Salaki. Elle est colombée, elle est hier, mon gars, elle est confinée. Puis ça va te réconfiner. Quand tu es Salaki, mi sala, na kati ya pasi. Maman, moui loye. Oh Bilombe, ndou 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 Bilombe. Oh Bilombe. Paroisse pilote yeah. Oh ça commona. Blamni loye. Oh ça commona. C'est toi yeah. Osa komona, bilombe oye! Oye! Ya solo, toza na problème. Mbongo ya Saint-Denis, Saint-Ouen, ezala na la tante po bazali kotanga yango. Ya solo tomoni ya solo ete bilombe. Europe oye! Ya solo ba mama. Toko benga mabilombe pende ya solo. Tengu papa simo kimbanga koloba. Keba mama tisane sili. Siko ya sope to zali bilombe. Meto kotina kala kibilombe na biso. Paske misale zali. Yango ba mama tolembeli. Tolembe ponani ba mama. To zala aboyete. Yango ba mama. Sende ni sentwe bazo bunda. Ngala buna amu tute. Lie joye. Ya mama mama lesi bino mama zomo na gande ni na okumisa kumisa bino. Mbaya si masoki tisani. Tokati katsa. Oro ya na desa sengaji. Toti na ya na kunzulu. Lokwa mibanini nane bandite. Ake sala musala. Ya solo ba mama. Tomoni nene tualiko pese la. Paroisse oh nana persité ezali inverse wambo mbongo chewab bobo chewa sundere nini pona nini mbongo ezali awa asa mavola oh
métier la mission dans la base. Oh, maman, qu'est-ce que web? Ah, maman, qu'est-ce que? Ah! Papa, il y a un qui, il y a un seul à ma maman. Bon, look, la mission mondiale, ouana, tout n'est papa Simon qui mangouke. Yo, zan ambongo, de toi, tu n'as pas l'argent. Elle n'a pas dit en français. Je crois que c'était en français. Bon, maman, yé! Non, mais en français, mondiale, ouana, la tango, ouana. À tout le Simon qui mangouke. D'abord toi Kimbangu, toi tu n'as pas l'argent. Tu réfléchis à faire une église. Est-ce que toi tu as l'argent? Simon Kimbangu a zone sous la français. Moi je n'ai pas l'argent. Mon argent, c'est les gens. Qui m'a dit ça y est? Est-ce que le français est un vrai français? Vous mettez en boucle. Il y a un vrai français. Vous avez un français qui a été fait. Quand il y a un vrai français, il y a un français qui a été fait. Qui m'a dit ça? Je vais vous dire que vous avez un peu de temps. Tout le monde est un peu de temps. Tout le monde est un peu de temps. Tout le monde est un peu de temps. Papa, il y a un peu de temps. Maman, il y a un peu de temps. Malobe kokisamite kokisamite. Ba mama to ya awana tina. Ya ngo tina ba otenga la biso mibeko. Biso to zana chance. Mibeko kuti biso deja to ye biya ngo patia ba 40, 50, 60. Nena zabu na osasuni. E komi kana bando ye ko laka ke kotonga te. Aluko lele ibe to baba. Ba. Eba mama ngaluko lele ibeto baba bana ba mama ba mama ngaluko lele ibeto baba bana ba mama mwilu kiam. Eba mama ngaluko lele, ah ba na ba mama mwili kiam. Ngaluko lele, ba na ba mama mwili kiam. Tekelo. Galuko lele, galuko lele, bana ba mama mwili kiamu, eba mama galuko lele. Galuko lele, ba na ba mama mwilika. Ba mama galuko lele, galuko lele, beto baba. Randa tab. Oye, ba mama oye. Oye, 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 Senga, toko mona kuna. Maman créaille. Ah bon maman oye. Maman bonjour. Au sambela qui déjà. Topete ma bo. Maman maman Kimia. Maman présidente maman Kimia. Fene na Kimia. Maman présidente. Maman yaga maté ano esimbi. Nabi ko tchaki biso na mabondeli. Topete la créaille ma boko.
Tobete maboko mama leka. Mbongo. Kasi ya ucha mbongo te baba. Eh? Totala re mama zwa na mbongo mama totala ye na mbongo nyoso tumba amoko. Kreyo ye! Kreyo ye! Ba mama nana ye baki. Nana ye baki. Ba mama oye! Ya so tobeta na mama mulu maboko. Tobeta ka mbongo maboko pona mama mulu. Tobete maboko ba mama. Ba mama musala ya pasi. Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Kanda tubaki di. Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Owa koemba biete seka soki mukandate. Mwilu, kanda tubaki die kwa mama. Yemba pene sengo seka kaba mama. Toto ki mukandate. Eba mama bolu kolele. Bolu kolele. Lele lele lele. Oh, bolu kolele. Bolu kolele. Le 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 bana ya mama mwilwe kiambute keno ba mama oye ba mama to edane omonde to zabo lokato to mesana ko yemba banze mona faki do si to mesana system wana suko na minute dans to zali apona to pasa kemo pole okumu na papa simo kimbangu faki ezate mama zakati na biso yangona bongo. Tant que l'on a dit que l'esprit n'a pas de moutou, au moins on a dit que l'on a dit que l'on a dit. Maman, oye! Tomeka! Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Kanda tubaki di kwa mama mwilu. Kanda tubaki na moutou. Yeah! Avance, oye! Tubaki di. Oh maman, maman, nous collez-les. Dou! Bolu kolele, le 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 le. Oh, bolu kolele, bolu kolele, le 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 le. Oh, bolu kolele, bolu kolele. Bote, oh mama, mama lukolele, ndu, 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 eh, ndu, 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 eh, bana ya mama mwilwe, one verse, un verse, oh yeah, si quoi, t'as comme une paroisse, ya, ya crey, crey, oh yeah, bon ça comme on a, eh, crey, oh mi colonios, oh oh mi colonios, eh mi colonios, oh oh mi colonios, on a créé. Anava, oh mi colonios, oh oh mi colonios, eh. Atamo gini eko ningana, ningana. Biso sena simba ya kimbangu ningana ningana koyemba ko biso sena o tolanda e tokolanda tokolanda e kyangani molimo o tolanda e tokolanda tokolanda e Tokolanda, Tokolanda, ba mama to sirisi. Sandu, atamo kini eko ningana, ningana. Biso sena sima ya kimbangu. Baluka, eko baluka.
baluka biso te na sima ya kimbango o tolanda e tokolanda tokolanda e kyangani o tolanda e tokolanda tokolanda Oh, zare zare noa, zare zare noa, zare zare noa. Mama maye. Oh, zare zare noa, zare zare noa. Mama mwenye noa. Yeso lo ba mama. Kabate yukula, yuna kelelani, yuna papa kimbamu. Oh, banka kabake yuku. Bato bazali kotuna wana nani? Wana nani? Wana papa Simon Kimbangu moni mama santu. Allez. OK. Ouais. Na papa. Batuni wana nani mokozi abakonti Kola bakolo Monsuni moni mo yesolo Tata Simon Kimbangu kyangani Oh zare zare noa Zare zare noa Zare zare noa Oh zare zare noa Zare zare noa Bonjour! Ba mama yambona bondela to pesi merci na ba mama nyonso oyo to ye ko participer na likambo munene pe mokumba oyo batikela biso muta ko sala ka yebiti na nini ya ko salelaka to wuti musika to ye na tina to ye bi le pourquoi oyo memi biso Tangu to sala kato zala kana kubanga te. Soki ozali na yango te, oye quand même ko participer na département de main ndenge to kubenga. C'est-à-dire na pese lo kote parce que na zala ki na yango te. Mais tangu za ko applaudir ba ninga za ko encourager nzambe monito a monite. Pe a sepeli surtout présence na yo eye ko encourager ba e bazali ko pesa. Yangwa natangu tope saka tobanga kateto regreta katepo Yako zongu sila kabiso ya mingi Toko mwona kato toko mwona kate Ye mutapesi biso souffle de vie Oye memi biso nesiko yo Mingi baki na posa ba ya kasiba kokite Metangwa pesi biso posibilite wana To sala musala ndengi bazali ko senge la biso Mama mwilo mwona ki pasa se sakrifye Pwete biso to koma lelo batu Biso ba mama lelo to komo zwa mikrope to lo baliboso ba tata. Eske na kale zalaka? Ezalaka te. Me lelo ba mama ba president ta republike, to komi ba avokate, to komi ba ministre. Makambwebele, se grasa a mama mwilu. Paske ye vrema bunda ki pona biso ba mama. Yangwana kuna boko zonga bo pesa ba mama nyoso, mbote de notre part batu ya France. Na tindeli bango mbote, Toyi kampiko na mabonde lindenge papa zali ko senga biso poete toyo kisamunguna satana soni ezabo ete eh? To silisi bo na komba tata mwana pe tata mulimo santu to bondela na komba ya tata mwana pe tata mulimo santu nzambe na ngai merci mingi
Toyaki na basani ya pamba batei biso tulebile ya bomoi. Muto kusala kayebi pona nina zoke ne musala. Nasuka sanza zako zela eloko ya motuya. Tangu tozwa kaba saler, tozala kanese ngomakasi. Biso toyebi ete saler na biso ezali na nzela. Botala kana bino pe bandelite kasi botala kana suka. Meto sengi ba sante na biso mama mwilo ezala malamu. Yo mama na biso mama molobeli. Lele la ba mama. Makambo mingi zangi biso. Na banda kutozana kimia te. Kimia kuhute wa bobele pa inayo. Merci na ndengo sangisi biso bandeko ba uti musika. Ba yetala moye zali banda. Ba kolomboka mingi ba bimite. Pona nini moyi. Me biso qu'il pleuve, qu'il neige. Loko la sitonzi mela toye. Bokanisi la biso. Atana moko tokosala kwe kosepeli sakabino. Bopambo la bandako na biso. Bana na biso topesi bango na maboko na bino. Oyo bazangi pe bana bokanisi la bango. Bako zanga kukumi sabino te. To sengi kimia na banzo tope milimo na biso. Baninga mingi ba presede biso papa kompanye bango. Ti bako kota na bandako na bango na ndengi ba yela kina kimia. Biso tangwe koki. To ningi to kabwa na biso ndeto kukabwa na kukabwa na moko te. Zongi sa moko moko na kimia na ndengi to bimela ki. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Amen. Toke ndemala mwa. Eh?